kasi sokoliwa yo kolongwa nangaite yo lifela kifela poete ngai na zoa omoi na yembi haleluya nalingi kolo ye Yesu sia haleluya na Yesu haleluya na Yesu nalingi kolo ye Yesu kolo Yesu haleluya na Yesu Tabato bakoboya yo bakolinga satana nkolo yo olingi bato nyonso n'a pas de discrimination Jésus yo kobo ya motote n'a pas de discrimination Seigneur alléluia chantons alléluia nalingi kolo Yesu Masia alléluia na Yesu alléluia na Yesu nalingi kolo Yesu kolo Yesu alléluia na Yesu Weye Mungu wa mapendo ni Yesu haleluya Yesu Yesu ni Yesu ni Yesu wa uzima silo yope singane kimya Yesu ni Yesu haleluya ni Yesu ni Yesu ni Yesu wa uzima weye Mungu wa miujiza ni Yesu haleluya ni Yesu ni Yesu ni Yesu wa uzima hata milele Yesu ni Bwana d'éternité en éternité il est Dieu alléluia Yesu weye mfalme wa mafalme hata milele Yesu ni Bwana hata milele Yesu sifa kwako Baba yangu honneur à toi Seigneur hata milele yeye bingwa wa mabingwa hata milele Yesu ni Baba wangu wa mbinguni hata milele Yesu sifa kwako Baba yangu gloire à toi l'éternel des armées alléluia pokea sifa na shangwe hata milele tongo yango yo etani Yesu kamwa koyela yo ekoki kambo yango yo ekoki Yesu na yo Nzambe kambo yango yo ekoki Yesu ya yo kwani na lola Atami
koka moi atamile Yesu ni Bwana milele atamile Yesu ni Bwana Yesu atamile Yesu ni Bwana atamile Yesu ni Bwana Yesu Yesu ni Bwana Alléluia. Yesu Laisse-moi chanter pour toi, Jésus. Laisse-moi t'adorer, le roi de rois. Parce que toi, tu m'as guéri, Seigneur. Parce que toi, tu m'as délivré, Jésus. Tu m'as donné la vie, Yesu ebele na mopito Corona leki ngona ninye Yesu Nawe yo bateri na Yesu Tikana yeme yo ya Yesu Yamalo yembo yo zambo yo Yokalo sambo ya bana ye Yesu ni Bwana Atamilele Yesu ni Bwana Tu es digne d'être adoré Jésus atamile Sois la gloire Yesu Weye mufalme wabafalme atamile Yesu amilele Yesu Papa yo pali na lola atamile Yo salino konziye Yesu ni Bwana Shiloh Sois élevé pour l'éternité. Alléluia. Yahweh, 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 Yahweh Yahweh, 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 Yahweh nangaye, Yesu yonzama miracle, Yahweh na pesa ya nini Yesu moyo kilo sambo Yahweh Semola loboko Yesu tota tolelonga Yahweh Baluki mabota Yesu mopesi mabota Yahweh Akimako wapi Yaya yoyo kalo sambo Yaya natalela yo Ozambe nangaye Yofani na lola Oh Yesu Okeiko wapie Kolomo sunja mabotare Sembola loboko Kolora bika bika ware Ana belela kiyo Kolo yo pensi samielere Aluka mabota yese Yone yo pensa kama bota yese Natolela nanye Yesu yo pero mana Ona yembera yo Natolela Yesu Sambe no langie Koloto monio na misore Bakufi bakosekwa Nyonso nangu yana yo Yesu Abeliko bikaye Yesu topesa yo ninire Yango totantoli yo Ola mosungi mala
Yesu yo pesina bombo ye Olora ye mberi yo Osaliko wapie Yakayo ya no labana ye Okay voyage Zonga yo ya no labana ye À toi la gloire Jésus Toi qui écoutes ma prière Je vais t'adorer Tu es digne des louanges Oh oui, sans élever Sans adorer Sans élever Sans adorer Mon kelina nyoso Yakayo ya no langaye Mon baliali balae Shilo yo ya no labana Okyola lipongi Yesu Kolo yo la mukananu Tomboli mabokoli kolo Pona kota tola yo Yesu Olora netoli yo Donde mosugi na bana Nawena mimoni pamba Donde lisugi na gaye Donde mosugi ababebe Donde momali na gaye Angola balelie Yesu nazela loyembo Kisha sabalu kiese Yaya nazela symposium Angola batuni Braza bako makotuna Bujumbura bako tuna Rwanda Kigali bako yemba Ukavuna matadi ese Mwanda pe bako makotuna Oyo zaliko wapye Shilo yo yano labana Aya zalimana mwe Yes way Hallelujah Hallelujah yo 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 Hallelujah Hallelujah yo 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 Amen Hallelujah Hosanna Hallelujah Hosanna Hallelujah Hallelujah Wapiyo zambe nangaye Hallelujah Shilona tela kamote mae Hallelujah Yaya yovali na lola Hallelujah Shilona benga kayo zambe Hallelujah Yaya na tomi na sukae Hallelujah Tongo wetani ya yese Hallelujah Sopela nga mafuta yango luwe Hallelujah Yesu na yebi yoko salae Hallelujah Yomusungi na ngaye Hallelujah Yango na yembelio Yesu Hallelujah Olamo bateli na ngaye Hallelujah Yango na katolio Yesu Hallelujah Ebele bakufilelo Hallelujah Olora leki bangona niye Hallelujah Aino sana ba prison Hallelujah Yesu na leki bangona niye Hallelujah Faki obateli Élevez Jésus. Hallelujah Chantons plus fort. Hallelujah Katolio Yesu Hallelujah Mama Yesu Hallelujah Yonemo pesi na kimya Hallelujah Netola mankolo Hallelujah Yolibanga nangaye Hallelujah
Yesu na benga yo na nye. Alléluia. Basa bakoma kotunaye. Alléluia. Papi yo zambe na blessé. Alléluia. Kongo bakoma kotunaye. Alléluia. Kananga bakoma kolelaye. Alléluia. Abidjan bakoma kotunaye. Alléluia. Kabinda bakoma kolelaye. Alléluia. Yesu mopesi na nyonso ye. Alléluia. Libreville bakoma kotunaye. Alléluia. Kisasa bakoma kolela ye. Alléluia. Papi yo Nzambe aboma ye. Alléluia. Oh Yahweh, eh Yahweh, eh Yahweh. Alléluia. Hosanna na lola ye. Alléluia. Olo yo fandi na lola. Alléluia. Isika vileki likolo. Alléluia. Papa yo fandi na lola ye. Alléluia. Olo rakima go avi. Alléluia. Yonde lindana go beta. Alléluia. Yonde mupesi na maya piyo ye. Alléluia. Yonde moninga malamu ye. Alléluia. Yangora yembelio papa. Alléluia. Kumama na yo mosungi malamu ye. Alléluia. Yo Nzambe no langiye. Alléluia. Yembelio ye. Alléluia. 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 Yo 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 yo. Alléluia. Alléluia. Yo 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 yo. Amen. Alléluia. Hosanna. Alléluia. Alléluia. Yesu yo Nzambe ya mama oshoe. Alléluia. Yesu mopesi réponse. Alléluia. Yebi ya yoko salae. Alléluia. Sinana yebi yoko salae. Alléluia. Yesu yo Nzambe ya sefefe. Alléluia. Lelo na bengi yo Nzambe nanga. Alléluia. Lubo ya koma kotunae. Alléluia. Papi yo rabi nanga ye. Alléluia. Yesu yo Nzambe ya mama oshoe. Alléluia. Yesu na benga yo Nzambe. Alléluia. Yande yo bongi na kemboe. Alléluia. Saloué, saloué Jésus. Alléluia. Tu es digne d'être adoré. Alléluia. Tu es digne d'être élevé. Alléluia. Tu es digne d'être adoré. Alléluia. Reçois la gloire, mon ami sûr. Alléluia. Reçois l'honneur, mon berger. Alléluia. Reçois la gloire, mon papa. Alléluia. Je te loue, je t'adore, Jésus. Alléluia. Ne manque pas de mots à dire à ton Dieu. Demande sa grâce. Ne sois pas dans la distraction. Sois concentré dans la prière. Jésus-Christ est là au milieu de nous. Et il est en train d'opérer. Il est en train de délivrer. Il est en train d'agir. Ne sois pas dans la distraction. Alléluia. Il passe en revue. Il est en train d'agir. Alléluia. Alléluia, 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 na Yesu. Alléluia. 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 Na Yesu. Ozali Nzambe, ozali Nzambe, ozali Nzambe, ya ozali Nzambe. Alléluia. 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 Na Yesu. Na benga yo nani, benga yo nani, na benga yo nani, ya ozali Nzambe. Alléluia.
Alléluia, Alléluia na Yesu. Yesu bamingi leloyo bazangi pema ngana kopema na pesa yo nini ye. Alléluia, Yahweh, Alléluia, Yahweh, Alléluia na Yesu. Yesu mingi leloyo bamoni yango te nani na moni na pesa yo lo yembo. Alléluia, Oh Yesu, Alléluia, Alléluia na Yesu. Ozali wapi, ozali wapi, ozali wapi, ay ozali wapi. Alléluia, Alléluia, Alléluia na Yesu. Na pesa yo nini, na pesa yo nini, na pesa yo nini, ay ozali Nzambe. Alléluia, Alléluia, Alléluia na Yesu. Yesu nakati kolela opangusi pinzoli ya miso nanga ozali Nzambe. Alléluia, Alléluia, Alléluia na Yesu. Bandeko totombola ningongo pona toningisa kiti na lola. Alléluia, Yahweh, Alléluia, Alléluia na Yesu. Yesu nabenga yo nani, nabenga yo nani, nabenga yo nani, yo ozali Nzambe. Alléluia, Alléluia, Alléluia na Yesu. Oh nakati kolela oyoki losambo Nzambe na ngai na pesa yo nini ye. Alléluia, Oh Yesu, Alléluia, Alléluia na Yesu. Yesu nazangi kobota na telio motema na yebi Nzambe un jour yokosala e. Alléluia, Alléluia, Alléluia na Yesu. Olibota na ngai ibwakaki ngai kasi masiya yolokoti ngai. Alléluia, Alléluia, Alléluia na Yesu. Olo nabenga yo nani ye, nabenga yo nani, nabenga yo nani, ya ozali Nzambe. Alléluia, Alléluia, Alléluia na Yesu. Olo libota na ngai Élève Jésus. Adore Jésus. Kasi masiya yolokoti ngai ye. Alléluia, Alléluia, Alléluia na Yesu. Kati ya masumu yosokoli ngai Nzambe na osho na pesa yo nini. Alléluia, Alléluia, Alléluia na Yesu. Oui, élevons Jésus, adorons Jésus, il est puissant, mon Dieu, mon roi. Alléluia, Amen. Alléluia, Alléluia na Yesu. Chantons Alléluia, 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 Hosanna, Alléluia, Hosanna, Alléluia, élevons Jésus, Hosanna, Alléluia, Hosanna, Alléluia, Alléluia, Hosanna, Alléluia, Hosanna, Ozali Nzambe, Nzambe na ngai. Hosanna, Ozali Nzambe na pesa yo nini. Hosanna, Alléluia, Imbaka Alléluia, Alléluia, Alléluia. Ozali Nzambe likya na ngai. Ozali Nzambe ya malamu. Nabenga yo nani, Nzambe na ngai. Nabenga yo nani, likya na ngai. Hosanna, Alléluia, Imbaka Alléluia, Hosanna, Alléluia, Kanta Alléluia.
Canta Alléluia. Canta Alléluia. Yozali Nzambe longa na ngai. Yozali Nzambe likya na ngai. Imaka Alléluia. Alléluia. Tikangai na yemba Yesu zamala. Tikangai na yemba Sambo samala. Ozamala. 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 Tikangai na yemba Sambo samala. Tikangai na yemba Sambo samala. Ozamala. Yes, Ozamala. Ozamala. Yes, Ozamala. Tikangai na yemba Sambo samala. Tikangai na yemba Sambo samala. Ozamala. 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 Yokamboli ngai yo na pasie. Ozamala. Yobikisi maladi nanga. Ozamala. Yozali Nzambe bolingo e. Ozamala. Tikangai na yemba Ozamala. Tikangai na yemba Ozamala. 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 Bolinga ina pasie. Ozamala. Tikangai na yemba lelo e. Ozamala. Yolongi ba il sere. Ozamala. Ozali Nzambe aba possibilité. Ozamala. Nawe tikangai na yemba Ozamala. Tikangai na yemba Yesu Ozamala. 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 Ozamala Nzambe. Ozamala. Nani azalo kolayo Nanya kosungalo kolayo Misetongwani likolo Lokotato lamonene nayo Nani azalo kolayo Nanya kosungalo kolayo Misetongwani likolo Lokotato lamonene nayo Nani azalo kolayo Nanya kosungalo kolayo Misetongwani
seko yo kumama kombo na yo yaya kombo na yo Nzambe seko na seko seko na seko yo kumama nani azalo kolayo nanya kosunga kolayo biso etongwami likolo tokotato na monene nayo nani azalo kolayo nanya kosunga kolayo biso etongwami likolo tokotato la monene. Zambe malamu Zambe malamu Zambe malamu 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 Zambe ambe malamu Zambe malamu Zambe malamu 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 Zambe malamu Zambe malamu Zambe malamu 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 Zambe ambe malamu Zambe malamu Zambe malamu malamu Zambe malamu mingi malamu Zambe malamu Yesuwe ambe malamu malamu Natali bomoi nanga Natali libota nanga Nalobi yosa malamu malamu Kasala kanzoka ya kokufa Kokuzi yosebisanga Solo yosa malamu yaya Malamu malamu Zambe malamu Zambe malamu Zambe malamu malamu Zambe malamu mingi Kosa malamu Yesu Zambe malamu malamu Osali mutambula 20 ans Shiro yosa malamu Solo yosa bolingo yaya Bolingo Nakata bakritiki pemi kakatano Shiro yosa Ebenezer Jusque là, Seigneur, tu nous as soutenus. Manamoué, Manamou, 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 Shilo Manamou, Zambe Manamou, devant des grandes tempêtes. Dans les tribulations, tu étais toujours Seigneur Ebenezer. Jusque-là, tu nous as soutenus. Pendant 20 ans, Jésus, c'est vrai, vraiment tu es bon. Tu n'as jamais changé. À toi la gloire, Jéhovah. Tu es digne d'être adoré. Vraiment, tu es bon, Seigneur. Oh, ça me malamu. Tomoni bikama yosali oyaya osali Zambe tomoni babendi bakobika tomoni nakoma babima Zambe solo yoza bolingo yaya bolingo baomone na biso yo ndima kono yoza fidèle yango nalobi na yo Yesu oza bolingo
koma kobota Zambeno na yo zamalamu we Ondo zamalamu ya Malamu we Malamu zambe Zambe malamu zambe Zambe malamu Chikana ye zambe malamu Malamu Zambe malamu mi Zambe malamu Zambe malamu Yesuwe Zambe malamu Malamu De tout ce que tu as fait pour nous, nous pouvons dire tout va bien. Jésus, tout va bien, tout va bien, tout va bien. Pour des grandes merveilles, pendant 20 ans Jésus, nous pouvons dire tout va bien, tout va bien. Ah, Bolingo, Miki, Bolingo, Jésus, Bolingo, Jésus, Bolingo. Bolingo motema na ngai Yesu yonde Bolingo Bolingo Yesu Bolingo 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 Okolo kosana Yesu na ngai Atongo topena pokwa Tutopena moye Ayemiko Asina yebi kelelo ekobeza Namusika na komanza Bolingo, Yesu Bolingo, Yesu Bolingo, Bolingo, Bolingo mutema, Yesu Bolingo, Yesu Bolingo, Yesu Bolingo, Bolingo, Bolingo. Est-ce que quelqu'un est dans la joie ce soir? Ce matin, je dirais, est-ce que quelqu'un est dans la joie? Si tu es dans la joie, tu peux pousser un bon cri de joie. Yesu Bolingo, Shiloyo Sam Bolingo, Oloyo Bolingo, ya Bolingo. Nanzela ya bitumba minene, kono yo penselonga, kono yo sa Bolingo, ya Bolingo. Ebandaka na 26 mama, lelo ekomi mokili mobimba. Yesu yo sa Bolingo, ya Bolingo. Ebandaka lokola liseki, lelo ekomi réalité. Mabota yemoni délivrance, Yesu nanga yebe. Bongo tobenga yo na kombo nini ye, shino yo sa malamu we, kono Bolingo ya Bolingo. Opesi pe mabale pele, biso tobali na nsambo yo, kono yo sa Bolingo ya Bolingo. Tosa d'espoir nzambe, ta célibataire ba kobala, kono yo sa Bolingo ya Bolingo. Opesi mabala tana bambuta, nzambe no lango sa fidèle, kosa Bolingo ya na maso sali nzambe, tonobi lelo tout va bien, lelo tout va bien, tout va bien, tout va bien. Na maso sali lelo Yesu, tonoba liso sulini ye, tonobi tout va bien, tout va bien. Eh Bolingo mi Yesu, Bolingo, Bolingo, Yesu Bolingo, Bolingo. Suwana yono kubue, Yesu Bolingo, no, Yesu Bolingo, Bolingo, Bolingo. Tu nous as secourus, tu nous as soutenus. Nous pouvons dire tout va bien, tout va bien, tout va bien. Namoni Papa François, Ayakina
na semisi akomi kozonga na bakostume Yesu yozali malamu bambuta pe babali opesi lendolo koloza bolingo yaya bolingo. Vraiment tu nous as secourus, tu nous as soutenus. Je peux dire tout va bien, tout va bien, tout va bien. Tu nous as secourus, tu nous as soutenus. Moi je peux dire tout va bien, tout va bien, tout va bien. Tu nous as bien guéris, tu nous as soutenus. Carlos et Aloba, tout va bien, tout va bien, tout va bien. Tu nous as bien guéris, tu nous as délivrés. Les alobis, tout va bien, tout va bien, tout va bien. Jésus, tu nous as bien guéris, tu nous as aussi bénis. Je peux dire tout va bien, tout va bien, tout va bien. Tu nous as secourus, tu nous as bien guéris, Jésus. Je peux dire tout va bien, tout va bien. Nambe bolingo mi, bolingo. Nambe bolingo, nambe bolingo, bolingo, bolingo. Ah, Yesu bolingo, Yesu bolingo, Yesu bolingo, Yesu bolingo, Yesu bolingo, bolingo. Kobota Yesu yopesi mobere bande Kopesa mose mapasa ye Zambe nula 18 ans stérilité Tomoni Elisabeth ye Zambe amiwidi kue Oza fidele yaya Carlos na kati ya koma yaya Tomoni vika mosali Elo atambola Atambola yo Yesu atambola Carlos na kati ya koma Tomoni oza bikama Elo atambola Atelema bolingo mingi Yesu bolingo mingi Yesu bolingo Shilo Obana ungana lula kala Yesu bolingo Yesu bolingo Yesu bolingo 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 Ebanaka nokona liseki Yesu Nase ya nzete ba mama Elo ekomi mokili ye Mokili mobimba yaya Tu nous as secourus Tu nous as soutenus Je peux dire Tout va bien, tout va bien, tout va bien Vraiment, tu nous
as bien guéris, tu nous as bien bénis, Jésus. Je peux dire tout va bien, tout va bien, tout va bien. Seigneur, tu nous as secourus, tu nous as bien bénis. Pilo dans lobby, tout va bien, tout va bien, tout va bien. Aïe, tu nous as secourus, tu nous as bien bénis. Au Gabon nous disons tout va bien, tout va bien, tout va bien. Chilon, tu nous as bien bénis, tu nous as secourus. Je peux dire tout va bien, tout va bien, tout va bien. Devant les grands combats, avec le dragon, je peux dire tout va bien, tout va bien, tout va bien. Tu nous as secourus, tu nous as bien bénis, Jésus. Je peux dire tout va bien, tout va bien, tout va bien. Car on s'en a comment, papa yo sali bikama, yes. Dans l'objet tout va bien, tout va bien, tout va bien. Marciano na célibat, et là yo sali bikama, dans l'objet tout va bien, tout va bien, tout va bien. Amour sans la stérilité, et l'autre monde y va. Je peux dire tout va bien, tout va bien, tout va bien. Tout le monde y battait qui a coco, pas comme à peine un bon. Je peux dire tout va bien, tout va bien, tout va bien. À mon abilon, l'on a qui s'assa, le long a comme un Londres. Je peux dire tout va bien, tout va bien, tout va bien. Na mon attitude na ISC, na la comme na Gabon, na lobby. Tout va bien, tout va bien, tout va bien. Basala kabilongi ya mobugu, le loba comme kitoko, zabe dola ni na lobby. Tout va bien, tout va bien, tout va bien. Etienne Abali lelo Etienne. Nani ya Zakondi, na lobby lelo tout va bien, tout va bien, tout va bien. Mon père a mon banebele, la gare comme ma koyemba, na lobby tout va bien, tout va bien, tout va bien. Abanaka na coupe ya pamba yes, lelo ya komi na ngeli yes, na lobby tout va bien, tout va bien. Ah bolingo mi. Bolingo mi, Yesu bolingo, Yesu bolingo, bolingo, bolingo. Mokolo kosonga Yesu nangai, atongo toke na pokwa, na mutu toke na moye na ebitero. Asina yebi kelelo ye komenza, na mosika na komanza yo. Yesu bolingo, Yesu bolingo, Yesu bolingo, bolingo, Yesu bolingo, Yesu bolingo, Yesu bolingo, bolingo, bolingo. Tu nous as secourus, tu nous as bien bénis. Je peux dire tout va bien, tout va bien, tout va bien. Je ne t'entends pas, tu nous as secourus, tu nous as bien bénis. Moi je peux dire tout va bien, tout va bien, tout va bien. Ah, tu nous as secourus, tu nous as bien bénis. Je peux dire tout va bien, tout va bien, tout va bien. Ah, tu nous as secourus, mon Dieu. Au Pessingon et l'Angola, Tolobi, tout va bien, tout va bien, tout va bien. Nalanda Toloba Nini, Kabinda Toloba Nini, Tolobi, tout va bien, tout va bien, tout va bien.
va bien. Au Cameroun, qu'est-ce que nous pouvons dire? Jésus est fidèle. Allons-y, tout le monde. Tout va bien, tout va bien, tout va bien. Nageme na biso toloba nini? Yesu asali bikamwa yaya. Yesu tolobi. Tout va bien, tout va bien, tout va bien. Papa yo samalamu na mwanda toloba nini? Tolobi. Tout va bien, tout va bien, tout va bien. Anna Brazan toloba lisusu. Yesu aza fidèle. Tolobi. Tout va bien, tout va bien, tout va bien. Anna Kishasa toloba nini? Papa tolobi yo samalamu. Tolobi. Tout va bien, tout va bien, tout va bien. Ah, tu nous as secouru. Tu nous as bien bénis. Jésus est bon. J'ai dit Tout va bien, tout va bien, tout va bien. Ah là on danse. On danse. Non. On danse pour la gloire de Dieu. Lord, you set us free. Lord, you give us free. We say, He's alright, He's alright, He's alright. Lord, you give us life. Lord, you set us free. We say, He's alright, He's alright, He's alright. Oh, in South Africa, we say you are Lord. Lord, we give you all the glory. We said He's alright, He's alright, He's alright. We want to worship you. We want to give you the glory. Lord, we said He's alright, He's alright, He's alright. Oh Lord, you set us free. Lord, you set us free. We said He's alright, He's alright, He's alright. Hey. Esiko lokotanga Yesu na ngai. Motema nanga moko témoin. Kuna na kati ya fulue na solo ya kokola Yesu. Sokoli ngai na makila na yo. Okomisi ngai mwana na Nzambe. Kona lobi yo sa malamu malamu malamu. Kolo Yesu. Zambe malamu, Zambe malamu, malamu, Zambe malamu Zambe malamu, Zambe malamu, Zambe malamu, malamu. Ilomba namba kumama, ilomba namba kumama, Yane makasi nanga yokumamba. makasi namba kumama, Erika nanga yokumamba. ilika namba kumama, Yane ronda nanga yokumamba. ilomba namba kumama, Ana kokonzo lobi yokumamba. ilomba namba kumama, Papa bongo alobi Yesu kumamba. ilomba namba kumama, Mama Bernadette alobi Yesu kumamba. ilomba namba kumama, Mama Tita alobi Yesu yokumamba. ilomba namba kumama, Ana kotonu tolobi yokumamba. ilomba namba kumama, Ata na Algérie tolobi yokumamba. ilomba namba kumama, Na Lagos tolobi Yesu kumamba. ilomba namba kumama, Na Togo tolobi yokumamba. ilomba namba kumama, Ay, yo ne makasi nanga yokumamba. makasi namba kumama, Yesu kumamba. makasi namba Napesa kumama, yo nini Nzambe akumamba.
simiti aloba yokumama makasi na ngokumama lelo Alexi alobi yokumama makasi na ngokumama lelo Rafe aloba yokumama makasi na ngokumama lelo Momi aloba yokumama makasi na ngokumama lelelele yawe kumama makasi na ngokumama Jola Yaounde tolobi yokumama makasi na ngokumama Como tobenda yonani yokumama makasi na ngokumama Bosali ya minene zambe yokumama makasi na ngokumama Opesi yeronga lelo yokumama makasi na ngokumama Opesi mabana kitoko ya yokumama makasi na ngokumama Opesi papa olangi esengola motema makasi na ngokumama Como tobenda yonani ye makasi na ngokumama Amando goloba Yesu yokumama makasi na ngokumama Aitoloba Yesu yokumama makasi na ngokumama Lelo simiti aloba yokumama makasi na ngokumama Lwanda kabinda tolobi yokumama Yesu makasi na ngokumama Nagemena toloba Yesu yokumama makasi na ngokumama Matati mwanda boma yokumama makasi na ngokumama Ekwatere tolobi Yesu yokumama makasi na ngokumama Ayo pesi libana yokumama makasi na ngokumama Mobera mona bana Yesu yokumama makasi na ngokumama Akoma kurata ngeli kumama Yesu makasi na ngokumama Yesu nanya zalokola yo ya ya makasi na ngokumama Bongo na Mauritanie toloba lisusu nini ye makasi na ngokumama Na Senegal toloba lisusu nini ya ya makasi na ngokumama Lelelelelelele makasi na makasi na ngokumama Na justesse toloba lisusu nini ya ya makasi na ngokumama Opesi mabana kitoko boye ya ya makasi na ngokumama Amosa bona bana pona nzambe lolangi ye makasi na ngokumama Carlos atambona pona nzambe lolangi ye makasi na ngokumama Bilona koma na valere pona nzambe lolangi Yesu makasi na ngokumama Atikana loba merci Yesu makasi na ngokumama Masesa koma moto pona nzambe lolangi ye makasi na ngokumama Elo akoma moto pona nzambe Yesu makasi na ngokumama Arno akoma moto pona nzambe ye makasi na ngokumama Lokasa koma natina pona Yesu makasi na ngokumama Mama tita koma natina pona Yesu makasi na ngokumama Komo na benga yo nalia kumama ye na ngokumama Mitara bika pona Yesu Masia ye makasi na ngokumama Alelelelelelele makasi na ngokumama Elongo pesa na ya Yesu makasi na ngokumama Jouer gana bana masi kitoko pona nsambo yo makasi na ngokumama Opesi ba deliverance bene oyaya makasi na makasi na Kumambe, kumambe makasi na ngokumama Mama dia koma moto na sambo yo makasi na ngokumama Eso akoma moto na sambo ya kumba makasi na ngokumama Yeso tombora yo tombora makasi na ngokumama Komo na Luanda toloba lisusuri makasi na ngokumama Na Kigali toloba lisusuri makasi na Okumama yo zalizabe Yawe kumama Yawe kumama Ozalizabe Yawe kumama Ozalizabe Yawe kumama Ozalizabe Yawe kumama Nabenga yona Yawe kumama Kolo yo zambero Yawe kumama Benelibike Yawe kumama Kene yo sandia Yawe kumama Uta venta ya
Salisa. Yahweh Kumamba. Yes, yo. Yahweh Kumamba. Yes, yo. Yahweh Kumamba. Yes, yo. Yahweh Kumamba. Elombetelema. Yahweh Kumamba. Elombetelema. Yahweh Kumamba. Elombetelema. Yahweh Kumamba. Oyokata milolo. Yahweh Kumamba. Yokata milolo baba. Yokata milolo baba. Masifre tobeti pomayo. Osalisa bema. Yes. Hey yeah yeah. Je peux dire tout va bien. Moi je peux dire tout va bien. Alors je peux dire tout va bien. Je peux dire tout va bien. Kumama yo salisa. Tu es souverain. Alléluia. Totomboli como nayo. Totomboli como nayo. Ah Yesu. Totomboli como nayo. Koleka bendere nali kolo biso totomboli kombo nayo. Totomboli kombo nayo. Biso totomboli kombo nayo. Totomboli nayo. Maboko yango totomboli kombo nayo. Totomboli kombo kotombo kama boko likolo bana kotombo biso totombo likombo nayo. Haleluya. Oye oye oh El Shaddai Elohim totombo likombo nayo. Batombo likombo nayo.
nos mains sont levées devant ton trône, Adonai. Kapona kotombo na yo nzambe biso totombo likombo na yo Yahweh Yahweh totombo likombo na yo suko tombo na yo oleka bendele na likolo Yesu tokwama likolo na nyoso Yesu tokwama likolo na nyoso tombola likolo na nyoso Yesu tokwama likolo na nyoso oza likolo na nyoso oza likolo na nyoso komona yo oza likolo na nyoso umela na yo yeso yo umela na gwenda na yo umela na yo yeso yo haleluya komona yo oza likolo na nyoso oza likolo na nyoso Yesu umela na gwende na yo Yesu umela na gwende na yo Yesu umela na gwende na yo bendele tombola ye azokabo bendele oza likolo na nyoso tombola ye tomboma oza likolo na nyoso Yesu umela likonde na yo Yesu umela na mwende na yo oza likolo na nyoso esko kotombola ye aumela oza likolo na nyoso oza likolo na nyoso Yesu umela na mwende na yo aumela Yesu umela na mwende na yo Yesu umela
Yesu umela na wende na yo. Koma maboko likolo. Manako gumamela ye. Manako pesa enkebo. Kombola ye. Aumela. Avanda. Adodwa. Oh yes. Qui est comme toi Jésus? Tu es celui qui mérite toute louange et l'adoration. Alléluia. Alléluia. Yozali malamwe. Yozali malamwe. Yahweh yo. Yozali malamu. Yozali malamwe. Nabenga yo nani. Nabenga yo nani Yesu. Nabenga yo nani. Nabenga yo nani. Hey, Ondima Golgotha. Wozwaya sika na nganga moto wa masumu yo. Yesu ngai. Nabenga yo nani. Nabenga yo nani. Soko ya kate Yesu. Mbele na suka wapi na vina ngaya. Yahweh. Nabenga yo nani. Wolo. Wolo. Umama na yo. Shilo. Shilo yes. Shilo yes. Natomoli maboko na bengi yo. Yahweh. Zambako yembe. Zambako gumamela. Yesu yozwanga mosika. Wozwanga mosika. Nzambe na bomoi. Yahweh yozwanga mosika. Yozwanga mosika. Yahweh. Nabenga yo nani. Nabenga yo nani. Follow. Nabenga yo nani. Nabenga yo nani. Na tomboli yo likola na nyonso na tombo yo. So esika na yo. Kosa kaka na yo lokola nzambe. Nzambako yema. Obundela nga bangambo na milukela nga moko na vi. Shilo. Shilo yeso yo. Nzambako yema. Ya solo ozali zambe. Ozali zambe. Ozali zambe. Ozali zambe. Zamba koyembe. Yote zamba koyemba. Yote zamba koyemba. Masia zamba koyemba. Ozwanga bomwane. Yote ozwanga bomwane. Yeshua ozwanga bomwane. Papa ozwanga bomwane. Ozwanga bomwane. Papa ozwanga bomwane. Yote lisolo kobeta. Yahweh lisolo kobeta. Yahweh lisolo kobeta. Donde lisolo kobeta. Oh lisolo kobeta. Donde lisolo kobeta. Zamba motema. Shilo zamba motema. Zamba motema. Na bengi zamba motema. Shilo yeso. Shilo Shilo
moto Zambe no langiye Obotisaka basi basanga batrompe Zambe no langiye Sida maladi ezanga kisi obikisaka yango Zambe no langiye Osaka makambo lekelaka mayele bato Zambe no langiye Yesu elonga nanga Mama leloyo Yesu elonga nanga Mama leloyo Yesu elonga nanga Yesu Papa makasi nanga yanzozoe Soni na via moto Yondeli solo kobeta Yakobete la bana nanga Erita jamala mwako tikela bana Yahweh Erita jamala mwako tikela bana Solo mote mananga Hallelujah Yesu yo Wondeli solo mote mananga Umela Yesu yo Umela Umela Na mwende na yo Hallelujah. Aumela na kiti na ye. Aumela na ngwende na ye. Abongi kozala likolo na nyonso. Abongi kozwa ba acclamation na yo. Aza malamu mingi. Est-ce que vous réalisez bolingo na Nzambe? Réalise l'amour de Dieu ce matin, cet après-midi. Est-ce que tu peux encore l'acclamer, bien-aimé? Alléluia. Au côté les mains, Iskayozali. Alléluia. Nous allons encore le louer. Alléluia. Bien-aimé, sois dans la joie aujourd'hui. C'est un jour spécial. Dieu nous aime. Dieu nous aime. Dieu nous aime. Alléluia. Acclame le roi des rois. Nakanisa ki okobeta mololo oyo fongola kalola. Est-ce que okobeta yango? Mololo wane convaincre nanu Yesu te. Est-ce que okobeta mololo koleka na stade ndenge babetaka? Oh yes, oh yes. Jésus est bon. J'étais condamné à ne jamais prospérer. Mais Jésus a vu, il a écouté ma voix. Avec son épée tranchante, il a coupé tous mes liens. C'est pourquoi je le loue, il est capable. J'étais condamné à ne jamais me marier. Mais Jésus a vu, il a écouté ma voix. Avec son épée tranchante, il a coupé tous mes liens. C'est pourquoi je le loue, il est capable. Alléluia. Jésus est capable. Il dit c'est les mots. Oh yeah, je les accomplis. C'est pourquoi je le loue. Chantons Alléluia. Jésus est capable. Capable. Jésus est capable. N'est-ce pas, il est capable? Et la chose s'accomplit. C'est pourquoi je le loue. Il est capable. Loué.
J'étais condamné, on n'est jamais maître au monde. Mais Jésus a vu, il a écouté ma voix. Avec son épée tranchante, il a coupé tous mes liens. C'est pourquoi je le loue, il est capable. Alléluia. Capable, Jésus est capable. Capable. Jésus est capable. Il dit c'est les mots. Et la chose est accomplie. C'est pourquoi je le loue, il est capable. Chantons Alléluia. Jésus est capable. Capable. Jésus est capable. Il dit c'est les mots. Et la chose est accomplie. C'est pourquoi je le loue, il est capable. Come on. Yahweh, Yahweh, Okumama. Yahweh, Yahweh, Okumama. Solo ngaina yebi Yesu yosalaka. Nakozanga ya yosalaka. Ngaina dimeli Yesu yosalaka. Nabapasi ya kumama yo Yahweh. Yahweh, Yahweh, Okumama. Kumama Yahweh. Yahweh, Yahweh, Okumama. Tobetali yo bulolo bulolo. Yahweh, Yahweh, Okumama. Kumama Yahweh. Yahweh, Yahweh, Okumama. Yasolo ngaina ye bi Yesu yosalaka. Nabapiaka ya yosalaka. Angana dimeli Yesu yosalaka. Atana seliba ya salaka. Mama ngana dimeli Yesu yosalaka. Nabitumba ya kumama yo Yahweh. Yahweh, Yahweh, Okumama. Kumama Yahweh. Yahweh, Yahweh, Kumama Yahweh, Yahweh, Okumama. Kumama Yahweh. Yahweh, Yahweh, Okumama. Il n'y a personne qui soit comme Jésus. Il n'y a personne qui soit comme Jésus. Dans les cieux, sur la terre, il n'y a personne. Il n'y a vraiment personne comme lui. Il n'y a personne. Il n'y a personne qui soit comme Jésus. Il n'y a personne qui soit comme Jésus. Je croyais que tu allais Il n'y a chanter. personne qui soit comme Il n'y a Jésus. personne. Il n'y a vraiment personne Ah comme oui, lui. il n'y a personne. Il n'y a personne qui soit comme Il n'y a Jésus. personne. Il n'y a personne qui soit comme Jésus. Il n'y a personne qui soit comme Il n'y a Jésus. personne. Il n'y a vraiment personne On comme sait pas lui. comment on t'a marché. Personne, personne, tourner, personne, Je vais tourner. Il n'y a personne. il n'y a vraiment personne Oh, comme moi lui. je dois t'en marcher. La justice a longtemps marché. Marché, justice. Si pensez à longtemps marché. Si pensez, marché. Connais pas. Comment? Il n'y a personne. Kuimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona, nitawa Bwana. Bikia Yesu bikelekele, bikelekele kwa kuwa yeye ameniona, Hallelujah. Soki na beti mololo na sumuki wapi ngayoyo mwana Nzambe kwa kuwa yeye ameniona, Hallelujah. Bikia Yesu mikondo, apika mikondo, apika mikondo kwa kuwa yeye ameniona, Hallelujah. I am independent.
Écoutez, mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri tena. Haleluya. Mwambie Sheke nimeokoka, sitarudi tena Misri na yenaka. Haleluya. Yebisa maradi nasina kangwami nakosoka lisusute nakenaka. Haleluya. Betela ya mulala osio kangwami okosoka lisusute okenaka banza boyo. Ale sisi wote tunaenda Kanana. Marche, marche, marche tout le monde. Allez marche. Sisi wote tunaenda Kanana. Sisi wote tunaenda Kanana. Kanana, Kanana. Kanana, Kanana. Sisi wote tunaenda Kanana. Ale sisi wote tunaenda Kanana. Kanana, Kanana. Kanana, Kanana. Songa mbele, songa mbele, songa mbele. Songa, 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 songa. Marche! Allez, songa, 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 songa. Tout le monde songa, songa, songa. Songa, songa, songa. Tunayenda, tunayenda, Baba tunayenda, sisi tunayenda, Baba tunayenda, sisi tunayenda, Baba tunayenda, sisi tunayenda, Baba tunayenda, sisi tunayenda, sisi tunayenda, ele tunayenda, sisi tunayenda, Baba tunayenda, sisi tunayenda, Baba tunayenda, marche tunayenda, sisi tunayenda, Baba tunayenda, sisi tunayenda, Baba tunayenda, sisi tunayenda, Baba tunayenda, sisi tunayenda, Baba tunayenda, sisi tunayenda, marche tunayenda, sisi tunayenda, Baba tunayenda, sisi tunayenda, ele tunayenda, sisi tunayenda, Baba tunayenda, wana marche tunayenda, Baba tunayenda, sisi tunayenda, tunayenda, sisi tunayenda, tunayenda, sisi tunayenda, Baba tunayenda, sisi tunayenda, Baba tunayenda, sisi tunayenda, wana marche tunayenda, tunayenda, Baba tunayenda, sisi tunayenda, Sante Tanya tunayenda, sisi tunayenda, sisi tunayenda, tunayenda Kana, tunayenda Kana, tunayenda Kana, tunayenda Kana, Baba tunayenda, sisi tunayenda, Baba tunayenda, hey, tunayenda, sisi tunayenda, Baba tunayenda, Baba tunayenda, tunayenda, sisi tunayenda, Baba tunayenda, Baba tunayenda, Beta molalo, ulalo, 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 elonga monade, Baba kolikola, Baba kolikola, elonga monade, la victoire est certaine. On y va. Gol. Hey, hey, gol. Joue, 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 joue. Danse, bouge. Tout le monde joue, c'est ça. Voilà, bouge, joue. Gol. Voilà, ça c'est bien. Hey, gol. D'accord.
nakoma kobinana golu nakoma mwana nzambe golu monima la grâce hey la grâce la grâce golu hey golu Talobi la grâce la grâce la grâce. Amen. Il mérite la louange, il mérite l'acclamation, il mérite la gloire. Sois libéré, sois libéré, sois libéré. Alléluia, alléluia, alléluia. Sautez, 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 sautez. Pendant qu'on sautez, la qui sait que Dieu est libre, la qui sait que Dieu est libéré. Alléluia, alléluia. Oh, il est merveilleux. Oh, merci Jésus. Amen. Amen. Écoutez, est-ce qu'on peut acclamer pour la JCC et pour les mamans? Non. Je disais, acclamons pour la JCC et pour les mamans. Parce que je n'ai pas vu assez de papas ici. Appelle quelques personnes que j'observais au loin. Mais les mamans ont manifesté leur joie. Et même la JCC. Est-ce que la JCC peut acclamer pour le roi? Amen. Mais vous savez, la Bible déclare, la joie de l'Éternel est notre force. Lorsque tu es dans la joie, c'est-à-dire que tu fais que l'Éternel soit aussi dans la joie. Et lorsque l'Éternel est dans la joie, il peut ordonner des choses qui n'étaient pas programmées pour ta faveur. Est-ce que quelqu'un comprend cela? On me dit, ce qui papa mon corps, moi nanaye, abibo, papa lobi na kozala na fête na bande kunanga ya JCC, omombelanga quelque chose. Mais il s'est fait que ce jour-là, quand papa arrive à la maison, il voit son enfant là, en train de préparer les habits du papa. Il arrange les souliers. Il dit, papa, il n'y a pas quelque chose que je peux faire. Donc, il voit l'enfant très enthousiaste. Bien-aimé, ce qui, malgré Abomba Kimbongo, pour la fête, ce qui a mon colonini, ce qui moi, nanaye, a singé papa, j'ai besoin de faire un tour ici. Est-ce que copine me l'a? Parce qu'il a donné la joie à son père. Si un homme peut sentir la joie, à combien plus forte raison, c'est lui qui pardonne tout, c'est lui qui aime sans condition, ne peut-il pas te donner, même ceux qui n'étaient pas encore sur la liste? N'est-ce pas la Bible dit, fais de l'Éternel tes délices et il te donnera ce que ton cœur. Est-ce que tu peux acclamer pour Jésus? Pendant que nous sommes en train d'acclamer, nous allons appeler notre bien-aimé docteur José Kachala. La Bible dit, ils vont témoigner la parole de Dieu à la loi et au témoignage. Pendant qu'ils avancent, nous sommes en train d'acclamer Jésus. Parce que nous l'avons vécu à cause du sang de l'agneau et des paroles de notre témoignage.
Centre péniel mondial, alléluia. CIFMC, alléluia. JCC, Je rends grâce à Dieu cet après-midi. L'opportunité qu'il nous a offert cet après-midi de nous tenir devant vous et témoigner ce qu'il a fait dans notre couple. Je bénis le président avec tout son comité et le staff qui ont jeté l'air révolu sur nous pour que nous puissions être les témoins de cet après-midi. Et que vous qui êtes là pour écouter ce témoignage, que Dieu vous bénisse. Nous sommes un couple Kachala. Moi, c'est Dr Josué Kachala. De la promotion Esdras. Je suis médecin. Et j'ai un master en santé publique. Ma femme, c'est la Grâce Kachala. Elle est de la promotion Abigail. Alléluia. Amen. Je vais témoigner la grandeur de Dieu. Parce que nous sommes en train de fêter les 30 ans de Centre Péniel. Je suis né d'une famille de 4 enfants. 2 filles et 2 garçons. Donc je suis 3e. Et comment est-ce que j'ai été né? Il était arrivé une fois. Mon père avait quelques différends avec ma mère. Et après cette mésentente, maman était partie à Kananga. Mon père, il est de Kassai occidental. Il est Mujila Kasanga. Ils ont les totems de Lyon. L'instabilité, la méchanceté. Et ma mère aussi de Kassai occidental. De Bakwa Sanzu. Et Bakwa Sanzu sont connus par la foudre. C'est eux qui fétichent la foudre. Il y a le fétiche, sont des méchants, le menteur et la polygamie. Et voilà l'origine de mes parents. C'est là où je suis sorti. Alors quand il y a eu mes ententes entre mon père et ma mère, ma mère est rentrée à Kananga chez ses parents. Mon père est resté. Quelques jours après, on va annoncer à mon père qui était resté ici à Kinshasa que sa femme était enceinte. Mon père n'a pas voulu accepter cela. Il a dit que non. Je l'avais fait partir d'ici. Elle n'était pas grosse. Et comment est-ce que vous m'annoncez qu'elle est enceinte? Ça fait créer un peu de désordre. Un peu de zizanie. Et comme c'était à Kananga, et on devait faire des cérémonies. Parce que pour mon grand-père, et que sa fille ne pouvait pas faire terre. C'est ainsi qu'il avait fait appel à tous les grands et les anciens du village. On devait passer par une cérémonie. Laquelle cérémonie? On devait demander à ma mère de sortir très tôt, vers 4 heures, accompagné avec
d'autres grands, d'autres anciens du village pour puiser de l'eau dans la rivière. Alors si elle arrivait dans la rivière et qu'elle n'a pas connu l'adultère, elle peut facilement prendre de l'eau et retourner à la maison. Mais si elle avait connu l'adultère, elle verra un monde sortir de l'eau. Elle sera incapable de prendre de l'eau. Elle peut devenir folle, soit elle peut mourir. Et c'est comme ça que ils avaient décidé. Et les choses se sont passées comme ça. On a accompagné ma mère avec des cantiques incantatoires. Avec des cantiques incantatoires. Et ils sont arrivés devant la rivière. Ma mère a poussé de l'eau. Elle a mis de l'eau. Elle a mis les bassins sur la tête. Elle est rentrée. Rien ne s'est passé. Les anciens ont acclamé. Et quand je suis né, comme c'était à Kananga, dans la maison de mon grand-père, et qui s'appelle Kachala, elle a dit en Chiluba, et où même lui c'est moi, et c'est par là que je pouvais hériter tout ce qui était dans les origines de mon grand-père. La polygamie, le mensonge, l'instabilité, beaucoup d'histoires. Et c'est comme ça que j'étais né. J'ai commencé à grandir. À l'âge de 5 ans, et là on est rentré à Kinshasa. À l'âge de 10 années, j'avais une année et on est rentré à Kinshasa. Et quand j'ai totalisé 5 ans, j'ai commencé à voler. J'ai volé de l'argent. Partout où vous pouvez mettre de l'argent, il suffit seulement que je sente l'odeur, je ne sais pas comment. Et guidé par les esprits des anciens, guidé par les chiens, et je devais localiser où est-ce que vous avez mis de l'argent. Et ça faisait pleurer ma mère. Ma mère m'a amené dans des différentes églises. Là où beaucoup d'hommes de Dieu ont prié pour moi, ça ne marchait toujours pas. Parce que c'était spirituel. Il y a quelque chose qui était entré à moi, qui attendait les moments. À l'âge de 6 ans, comme mon père avait fait loger sa petite soeur, dans notre maison, à l'âge de 6 ans, sa petite soeur, moi qui ne savais pas ce qu'elle faisait, c'était pendant la nuit, elle m'a pris pour me déposer sur sa poitrine. Elle m'a déshabillé, elle s'est déshabillée et j'étais sur sa poitrine. Elle savait ce qu'elle faisait. Moi à cet âge là je ne comprenais rien. Elle faisait toucher son sexe avec le mien. Et ça s'est passé comme ça. L'impudicité est entrée.